Petit merci na balandi nyo sur journal comédie na ebike bovandi bino nyo sur netando ikepo na kolanda journal comédie na bino obulinga kamingi toki mambangu wapi na komini ya Gombe pai wapi maximum neni salamaki Jube Claire zanga kite na miko tolanda Ezonga bonjour Balantina Bissonio sur la journée. Ezabongonga wa bino Juliana la belle, le génie de la presse congolaise. Autrement dit de longues jambes électriques. Awa tozali na ville. Tozali liboso ya cabinet ya ministre. Hein? Donc bino ministre enseignement. Donc tu côté vous. Cabinet là. Tu côté découvrir ensemble ngana bino eloko nini ezabongonga. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa to bon to moni bino liboso ya ya bureau ya ministre enseignement. Il y a un cabine. Et que bien te. Si. Moi, que bien te. Tu es le cabinet ministre enseignement. Oh, je suis le ministre enseignement. Je suis le ministre enseignement. Je suis un peu plus de temps. Bitse ko nanda ku mama isa kinzie nze ngoma isa asuste ba ku vele malo te biso wa jamu de sele to bilo enzo enzo ma papa mo li lo bana we na de sele ngai li lo bana nga mama zali ndenge ku vele ne ne ma ka ngri biso ma ma bilo ku ya kala na biso fo izonga o me tu za na dire na na li baso ya kabine ya kura ministre tu za li boso kabine ye en tout cas mama bilo ku kala zonga kala zala ki Je suis un peu plus de chocolat, je suis un peu plus de chocolat. Mama lilo balange zanga kombo na ngeza air love kala tuzaki omona na ekoli omona mami wata bimi na kati ya sala net mami wata abima gali sute na sala kimi sa ya mami wata mami wata fa zanga mama na sala ya mami rouge ko maka rouge sala gali tsuso songu le bandi boy mami wata zate uzundika usai nini hotel na bikedi na bikedi ese sala gali tsuso zo sengu zunga ya ona bi boy Chuke baobo na pavion 5 Babi oyoka bokota makambo sisi ha masala ngai accent mata kota likambo jeski ki wala kinkole na cimetière kota likambo espace a gitoko hein babi jet 6 na na rien na biso un jour na mikonga wana
bakota makambo garçon sexy kota likambo mama kaleza ko mona mwana ke classe tala sa ke munene ka 3 kae na 4 le reste la lisoute couvert makangi biloko la nyo zoma Jeremy na kweti makambo na ngoyo kota makambo oyo ba section kala mona mwana akumba section ba course ta section kenap bali takata ka gouvernement kanga biloko wana azongi se la biso pardon mwana mwana je comprends que je Merci na balandino sur journal comédie nazasi bo sepeli na ba image oyo vraiment makasi et sexy bino vraiment na bandaku toki mambangu wapi na komini ya monga fula et pai wapi mese ya mama moko bato batonda ki plein ya craquer to ebite mama wana azo sala nini na mesa wana micro ya jubek la ezanga kite na kozala wana tolanda. À chaque tongo, à consommer la main.
Mokondi, bravo na monga fula na pesi saison de saison bambote bele na pesi mbote na mamando na jina epai wapi na monga fula salaka bakisi wapi ya bokoko na pesi mbote lisusu na maître Kasonda le maître maçon oya tonga na pesi mbote lisusu na Sandra Bosiomo Timothée Manzanza epai wapi Tokei. Mais na kotika bino bongote nazo pesa bino lisese nazo pesa bino lisese ndako ya nzambe to pe église ba chaka yango ridote soko tia yango rido wane komi ash yekeyo